Vieux Gao aza su na Lisboy te. Toyebi te eza ya solo to ya lokuta, mpo bango mpe ti aza awa. Donc okufa ya Mundueri, nayoki ke bango basani balongwa, ye asala akoma kosala makambo. Ntina kati ya Lisboy. Moza ingrat. Par rapport à quoi? Makasi. Ingrat par rapport à quoi? Nalandi pièce na yo, première pièce no to osala, ata kopesa merci pa Mundueri, nayokango te. Ah non, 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 non. Pourquoi pas? Me nga bayebisingaki mbongo moto ekimisa yo. Mbongo ya nini? Mbongo Mama Olive apesaki bino, yango moto ekimisa yo. Te, ebe fale nanga ezalaka problème. Mbote na bino baye nyonso bomesana kolanda émission na biso ya bino Sans Audience. Émission ekotaka na bandako na bino sans vraiment ebeta porte na yango. Eloko ezokota na bandako na bino sans ebeta porte na yango, seke eza eloko ya kitoko oyo wapi kaka nde na mesana koloba. Abonnez-vous sur notre chaîne, votre chaîne Pedro Production Grâce TV, chaîne ekocombattre bachaîne nyonso ya YouTube. Nga mwasi lingala, la barbue de la presse congolaise, na confirme yango. Yo nani oboya yango? Merci à mon boss, papa Petro Kangila Motema ya mama Tete Ngolu na France. Balobi kala mingi te anniversaire ya bébé Gracia, kala mingi te. Ngala Barbini mwasa lingala na kozala wana mpona kosouhaiter yo, ekozala bien makasi. Bambote ebele pa Potre Jedor Kaimbe na Masasu numéro 6. Pourquoi pas napesa bambote ebele pa ingénieur Poisson, bakiselaka ye lisu ya nkolo. Bambote ebele pa Patrik Kishika na Rompongaba. Pourquoi pas napesa bambote ebele pa ya Leti Milolo, mwasi atika mbetu na defo. Lelo natondisami na esengo ya koyambela bino mokonga mikolo na obenge leader, ya koyambela bino 1314 oyo azalaki acteur ya papa na biso Mundueri, oyo awuta kotika biso banda kala. Tika ete molimo na ye epema na kimia. Likambo kokamwa, lelo naza wapi? Esika arepetaka. Kokufa kaka ya Mundueri, toyaki koyoka ke balongwa, basala groupe na bango. Nde lelo nga Sim Blanche nayaki kodécouvrir makambo ebele. Nalobaki non, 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 nabanki te mpo nabomba. Nde lelo nakiti na répétition na ye mpo tobeta masolo yango. Bonjour papa na biso. Mwasi lingala Sim Blanche, biso tobungisi basim mpo wana pembeni mpo tozwa banimero na biso wana. Kimi ezali na kamwe kutu na surpris, na surpris ya okota na équipe mobimba na siège ya répétition. Eza siège ya mosu ya répétition akomedite. Namoni ti bato bazorépéter, bravo vraiment. Oui. Merci, merci. 13 14. Na surpris ka jusqu'à présent. Ah, oui, signal te, eloko moko te pour Kaka ndenge awuti koloba signal te, mbala moko naboyaki kosignale. Etan mosusu yanga aloba nani ke koya te, mpo toyoki yoki yoki. Donc awa tozobetana makambo ba vieux Gau. Vieux Gau aza su na Lisboy te. Toyebi te eza ya solo to ya lokuta, mpo bango mpe ti aza awa. Donc okufa ya Mundueri, nayoki ke bango basani balongwa, ye asala akoma kosala makambo na ye. Nde ntango nayokaki balakisi nga mpe siège, nde nalobi te lelo fona dusola nga songisongi. Nde nadusolaki. Boni sango ya Lisboy? Tobeta yango nano. Lisboy eza ndako, eza palin. Bafanatike nyonso balanda biso na chaîne ya kitoko ya YouTube oyo ya elengi oyo oyebaka YouTube nani. Lisboy eza palin oyo ebimisi biso. Lisboy eza palin ebimisi biso. Donc nayebi ke santé nango eza bien, ata naza su na kati ya te, mais nayebi ke santé. Eza palin, mais boza reconnaissant te na palin ngo. Mais oui, po elekela biso kokufa kaka vieux Mundueri, makambo eza ebele tokosolola na ye pamba te. Kokufa kaka ya président Mundueri, mbala moko tomoni mwana na mwana asala nini, bendana ozwi na ndambo ya bato ya Mundueri, osali nini, oye na bango, osali na bango groupe. Vraiment, ata yo moko 13 14, eloko nini esalaki mpo kaka disparition ya kaka ya Mundueri, mbala moko mpo osali nini, olobi? Bon, ezalaki teke mbala moko, ezalaki mpe teke 13 14 azwi bato. 13 14 te azalaki na Lisboy, azalaki na makambo na ye déjà oyo asalaka. Oyo président Mundueri, ntango azalaki en vie, ayebaki 13 14 abetaka déjà bagag ne ekotaka na bachaîne na baYouTube. Ayebaki 13 14 asalaka déjà babiloko na ye na bagroupe mosusu. Ayebi ke 13 14 agéraka déjà groupe moko, bapesa ye responsabilité. Ayebi ke 13 14, 13 14, 13 14 soda ntina kati ya Lisboy. Moza ingrat. Par rapport à quoi? Makasi. Ingrat par rapport à quoi? Nalandi pièce na yo, première pièce no to osala, ata kopesa merci pa Mundueri, nayokango te. Ah non, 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 non. Mais nga nalanda yango te. Non, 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 non. Nalanda yango, mais oui. Ingénieur Poisson. Faut ozongisa eloko wana, bacomprendre que oui, atiango amona que non, na remercia bango na mayele bapesa biso, président Mondori, président Gau, na remercia bango. Pourquoi pas? Ya mama mbongo te. Eza makambo ya temps. Esengi esalema bongo na moment esengaki esalema. Donc ozelaki kaka président Mundu akufa mpo lelo olobaki eza makambo ya temps. Sikoyo ntango ye azalaki, olongwaki te mpo na nini? Mpo biso, nga ntina naza na information nyonso, omoi ntina koteli yo awa, naza na bainformation nyonso. Bon, ah. Panzango kaka teke, panzango kaka. Panzango Timba na Montréal ayebi masolo oyo, parce que nabengaka ye le plafond de Canada, nabi: "Rigo Timba, ta makambo eza boye, eza boye, eza boye, eza boye." Abi nanga tracé. Tenga mpe, oh papa. Césarine Pako na Allemagne. Makambo yango kasi ti makambo eza boye, eza boye, eza boye. Le problème eza que ezalaki likambo ya temps, esengaki bongo mpe gawa ayebi tosololaka, eza likambo ya temps. Nakoloba teke soki ndenge nini towelaki mbongo, tosalaki boye, ya makambo ya temps. Apesi eza ndako esika basali mibale ezali kotutana, ekolela. Kaka ndenge awuti koloba, eza vraiment ndako. Balobi lelo naza na ye awa, aza na esika aokimanga te. Boni mbongo oyo famille Mundu epesa ye, oseki? Elekeli. Bon, sango ya mbongo wana eza bien, elekaki bien, merci. Oh, eleki bien na ndenge nini? Bapesaki bino mbongo, mbongo bapesaki bino, bino bolobi nini? Que vieux Gau ameli bino mbongo. Moto bapesaki bino eza yango te oyo vieux Gau ya koprésenter epa na bino. Mais papa akomela bana mbongo? Panzango ko. Papa akomela bana mbongo? Papa akomela bana mbongo te. Eza que tozwa mpo esengaki tozwa wana, esukaki bongo, c'est tout. Ya koyeba te que batikali na nini, azwaki combien, apesaki combien. Opesi 13 000 francs, azwi. Opesi 10 dollars, azwi. 20 dollars, azwi, c'est tout. Vieux Gau, tosolola. Vieux Gau, ntango bapesi ye na mbongo wana, eloko esaliki ye groupe epanzana lisusu bien bien. Ntango azwi na mbongo wana, apesi bino mbongo ya mokie, sango ye vieux Gau ake Poto. Masumu wana yango esalaki barefouler. Bongo oyebi te que makambo ya epanzanaki na vieux Gau ake Poto, oyebi yango te? Na makambo na ya mbongo d'abord, makambo na ya mbongo d'abord. Akendeki to akendeki te? Wana eza bafanatique bango oyo balandako, bamonako, bayokaka. Oh, ingénieur. Bajuge bango moko. Te, ezela, ingénieur Poisson ayebi que vieux Gau akendaki Poto na mbongo oyo mama Olive apesaki bino na famille. Vieux Gau ake, akati bino parti na kanda wana. Yango groupe esalaki nini? Ekomaki mwana mwana. Faut comprendre eloko wana. Mama Olive apesaki mbongo na famille. Kasi te. Apesaki na famille. Apesaki na famille. Na famille. Mama Olive apesi mokie oyo ezalaki na maboko keno baartiste oyo baza wana ya groupe lisi bamela sucré. Eza mbongo ekopanza bato te. Seke mbongo wana epesaki okiyalu mbala moko, olobi tena kofuta chaîne mbala moko. Même pas, même pas. Chaîne oyo tofutela mbongo euta chaîne toleka, tofutela mbongo euta Canada, epa Rigo Tima na Montréal. Natinga mbongo ya chaîne oyo biso tolekaka lelo. Nanga nazoyebi biso, mama Rigo Timba, le leader na Montréal, le plafond de Canada, ayebi masolo. Eza mbongo euta na Lisboy te. Yo bapesi yo mbongo, ozwi mbongo, oraisonne, olobi te lokwa nazwi na ndamba mbongo oyo, nafuta chaîne, nalongwa na ngai. Ofuti chaîne, olongwe na ome. Babi na minute kutu ozokemba mambo ofuti chaîne, kutu okoka te, baolinga balongola yo. 13 14 tebe fale nanga ezaka président Mondelo, mais oui. Natiki Lisboy avant te. Lisboy mpe eza na retard te, eza mpe na avant te. Eza na retard na minute, Lisboy eza na retard. Bazole non, ya nini? Vieux Gau na minute oyo aza na équipe na ye moko déjà, bendi osala makambo na ye ye moko. Soko toyebi te espace na bino antenne awa wana, position na eza ndenge? En tout cas, actuellement c'est Série Léopard. Oh. Donc Série Léopard yango nde, parce que makambo ya Lisboy, en tout cas, oh, nazalaka suna information, nakoluka nayeba santé ya président nanga Gau tanke papa aza bien to aza bien te. Mais oyo etikali ya dehors, après ya santé ya bato toyebani na bango na kati, mama mouvement eza suna. Ezosala bino ndenge nini ntango président na biso Mundweri oyo awuta daka kotika biso, molimo ne pema na kimia, atiki groupe na ye, bapesi bino mpe bacharge, bazwi vieux Gau, bapesi ye charge, mais na minute oyo groupe eza asi? Te, moto apesi ye vieux Gau charge aza te, ezalaki groupe na bango. Vieux Gau nde eza teke moto apesa vieux Gau. Biso tovanda bino, vieux Gau ndenge ezala na loka président Mundweri akufi, zwa charge te. Groupe na bango, groupe na bango. Leader signature ezalaki président Mundweri, mais bango so baki baprésident. Ata le bazalaki 4 wana, bakika bango so baprésident. Bango nyonso bazali. Ata si bakina baprésident ladi. Na groupe moko, bango nyonso bazali baprésident. Bazali baprésident, mais aya lokola 1 plus 4. Oh. Bango so ezalaki 1 plus 3. Lis boy ezalaki 1 plus. Elokola na bilokola. Lokola ndeni? Lokola kasi mpo toyebi que président Mundweri azalaki. Président Ladi, président Kisita, président Gabon, nyonso bazalaki baprésident, mais moto abandaki kochapeauter na signature, scénario, makambo, azalaki président Mundweri. Ntango président Mundweri azalaki bwana, kobenga Gaou président? Oui. Biso yokutana bango mibale, tokuti déjà baprésident Kisita bake, baprésident Ladi bakei. Nga na yo okota lisi boye, nakuti président Mundweri, président Gao. Président Mundweri président. Oui, naza à l'aise mpo nakuti yango bongo. Oh. Tobetana masolo no ya mbongo oyo vieux Masumu azwaka, oyo ministère ya culture et art epesaki vieux Masumu. Mbongo wana, tobetana osango ya mbongo wana ekenda. Ah, 13 14 azalaki nini? Chef na biso mazalaki kaka na kichef kati na ye, azalaki kaka na kichef par rapport à mayele, mais brassard ezalaki te, bazalaki na brassard spirituel. Makambo ya mbongo oyo mpe Masumu azwaki, culture art epesaki mpona président Mundweri, eza question ya bien kotuna président Gao, question ya bien. Yango te mpe Gao akendela poto. Nayebi te, mpe Gao aza déjà kombo, mpe Gao azalaka déjà kombo, akokende poto mpe na bandenge na ye mosusu, akoka mpe kokende na bandenge na ye mosusu. Mais nayokaka chaque mois bafutaka Lisboy, moto akende kozwa mbongo wana eza vieux Gao. Groupe na ye. Oh. Eza normal. Esu na ndeni. Eza groupe na ye. Eza groupe ya président Mundweri oyo déjà atika biso. Donc c'est que groupe na ye na bana na ye, faut bamérite mbongo wana, faut bazwa mbongo wana. Te, komérite mbongo, bazwaka. Onga nayebi ke bazwaka. Bazwaka. Onga nayebi, mais groupe eza ya bango nde. Président Mundweri aza te, te ka groupe na koloba olongo olongwe antenne a bamona nde Gao, bamona te ke motu moko te boye, bamonaki Mundweri aza te, Gao nde na bato nyonso bakokende. Président Gao akorecrute lisusu, ye bakelisi boyeka yango wana. Oh, mais miniti babi vieux Gao aza libanda ya liste. Impossible. Nga na koba impossible, mais balongolaka kolo eloko te, kolo eloko nde alongolaka bato. Kolo eloko ndenge nini, papa? Tika makambo ya kolo eloko. Kolo eloko ezaka, azali kaka moko na miniti oyo. Ntango mosusu lokola ye aza te, ntango mosusu koza mpe mwasi na ye to na mwana ne moko mpe déjà. Kola mwasi nasalaka théâtre. Nakogérer yango kaka te. Ogérer nani? Mpe Gao aza wana, ogérer nani? Mpe Gao aza wana, okozala nde informé peut-être na makambo be esali etangi mama mbongo eutaki ekoti, okozala informé, ozwa ma part. On dirait obanga. Ndeti nani? Bayebisi yanga yobanga te, mais namoni nazokota. Kobanga ndeti nani? Akende sikoyo na droiture. Biso tokosala te mpo tosepelisa bato na ndenge mabe, non. Tokoleka te toloba ezalaki be, tokomisa yango i mpo kaka bato basepela, non. Moni baémission tosalaka ekoki régner lelo te, 10 ans après esali nini? Oyeba gago bavego bakata bapantalon, bakata baétape, ebi mbula basalaka yango na mbula yaka korégner te, bamamu tokolobana te. Eloko nini oyo boboyelaki papa na biso abe Laurent aya na matanga ya Mundweri te, oyo pa utadi akotika biso, molimo ne pema na kimia? C'est 13 14 aza na droit ya boya moto ya mabe. 13 14 aza na droit te. Oza moko ya liste boy, ozalaki wana. Naza moko na kati. Bino nyonso toyokaki groupe mobimba etelemelaki yango, eboyaki yango. Te, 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 te. Oh, papa. Te, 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 nga nayoka yango te, nga azalaki wana. Boboyi yango te? Te, nayoka yango te. Oh. Te, aya te, opekisa moto ya matanga. Boboyi ye aya matanga te. Ntango bakundi président Mundweri, kaka moko na bino na kotanga nkombo te, aki aluki lisusu PDG wa Belorango, aluki ye lisusu nini ke asoutenir bango. Vraiment, ata bino moko ezalaki. Wana mpe toyokaka yango. Oui. Oyo wana nde sikoyo biso nyonso toyokaka yango, mais après yo otangi te, nga na otanga nde. Oh. Yo moto oza na bainformation makasi koleka nga. Ezalaki yango yango. Ah, heureusement otangi nkombo, mais yango mpe tosolani, ye mpe ezalaki mpe yango mpe tosolaki na ye te, meto tosolaki na ye. Ye wana. Tosolaka na ye. Akendaki kuna, akendaki komikitisa. Alobaki esengaki 13 ezala bongo te. Oh bon, ezala nde. Parce que ve meto to mundu eza kufi, azalaki na makambo na ye. Makambo etani? Asalaka groupe na ye. Oh, groupe nini oyo ye azala ye nango? Non. Oh, ve metro azalaki na groupe na ye. Groupe omoni? Tangelanga kaka. Omoni kutu avant président, le jour oyo azwaki bamalaise wana yaki abanda malade, moto accompagnaki président métro ntina ndako. Mais eza normal, eza nango normal, tobeta. Azalaki dayali kama papa na te wana, métro azalaka su na kati ya lisi boy te, azalaki na kati ya lisi, bakenda kutana. Soki ozalaka na lisi boy te, ide nini oyo esalaki kakende pa PDG wape Lorango, akende kuna, aloba nini ke non, o te non, bacréer groupe moko boye mpona koraisonnaka nani, Mundweri, ata yo moko? Oh non, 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 non. Nga nazala wana te. Bon, en fait eza kaka ke ntango moto akufi, makambo yake ebele. Azalaki na groupe te. Groupe oyo ye azalaki, ezalaki na groupe ya docteur Guillet le Bourgeois. Azalaki na groupe ya forique ya nani, ya honorable, ya nani, ya riche. Azalaki mpe na fait de voir ya ye moko. Ya wapi? Bando olekela wapi? Bon, en fait, kaka ndenge nawuti koloba, eza ngai te, maloba eza ya ngai, baréponse eza ya ye. Donc soki bosere, bosere ye. Tobetana masolo ya makambo elekaka na matanga nani, ya président Mugwere. Eloko elekelanga, président Mugwere aza na mwana ntango nayokaki bana ntango balobi nini ke vieux Mundweri bakolela ye na ntango, me tosutuki, vieux Mundweri baye kolela ye na Fiki. Topekana kobete place wana, eloko nini esalaki ke vieux Mundweri baleli na ntango te, baleli na Fiki? Fille blanche babi mwasi lingala, valeur ya eloko baye bango so obongisi. Bazalaki na Mundweri na ntango me bana yeba valeur na ye te, parce que bana omoni amo avai na coin, emo abeti tour boye, emo bakuti na mwa terrasse, azwa mwa jus, bamonaka Mundweri boni boni, mais valeur na ye eyaki kobima ntango akufaki, ekomi tolele na ntango. Mais nde bino mpe baartiste ekóma nango bongo. Soki nde toza na vie, bavaleur na biso mpe eyebana nango lisusu te. Soki okufi kaka, oyo kaka tozobenga, tozobenga. Mais bayaki comprendre siko valeur ya Mundweri. Mpo na yo, seke nde balelaki Mundweri na ndenge ya libanda kuna, yo sepele na obeti yano maboko? Nasepelaki nango par rapport art tosalaka, ezalaka ya milieu te, ke naza mutu ya milieu te, non. Artiste derrière aza artiste, aza mpona bato nyonso. Me ngai nayebi ke Toyaki mingi na bato baorganizaki, peut-être bayaki mingi na besoin ya qualité ke quantité, mais tandis kota qualité bomonaki quand même façon balelaki président quand même. Mais so toyaki na ntiango, qualité elingi ezala ndenge eza mpe débordement ya bato. Lakini tosali mpe de façon ke kosauve mpe débordement ne créer mpe créer lisusu bamort, parce que yo momonaki na Fikiri, omonaki président na ye, exposition na ye, façon qualité na quantité, mais so otiaki ngo na nzili, ndenge débordé. Président Mundweri azalaki président na bino ya association ya ntango. Association eza reconnu na mboka oyo, mais mpo na nini te batiaki te lokola botami awa, koli awa, azokamba mpe awa, fali batiaka baleye na ntango, eza mpe ka honneur ya ntango. Ingénieur nakosi, mais eza bongo. Bon, moto ajuge na ndenge na ye, epesa bapolémique, elobama, esengaki elobama, ekotia barancune na bamoment wana, esengaki ekotia barancune. Oui, astar akufaki, esengaka barando nyonso wana ekota, mais par rapport etakomona na biso, ayaki ne mutuka ya ntango te, quelque soit batitre baboyeboye, ayaki moto ya ntango te, akóma da mutu ya bato nyonso, même libanda ya Congo, parce que na babraza, bahonneur oyo bayambela bango na babraza mosusu awa na Kini, bayamba bango bongo te. Banda beta so masolo, bakende na Braza, babengisa bango na Braza, me batiela bango bamontard, batia badipa la police lila, baya bato babimi. Mais na Kini, na mboka na ye mosusu, bayambaka bango bongo te. Moye différence ke artiste aza mutu ya milieu kaka te. Nga aza na cellule départ, siège ya groupe yango, toza na bato bana bacommune différent bazoya. Groupe ezala focalisé te kaka ya tiango bo mokolo bato ya tiango na balingeli obuluke te, okotaka esusu te, etikali yo mo. Ye nani? 13 14, ye nde tokopanzaka na ye teke na plateau na biso. Abonnez-vous sur notre chaîne, votre chaîne Pedro Production Grâce TV. Kande na mesala koloba, chaîne oyo kocombattre bachaîne nyonso ya YouTube. Merci à mon boss, papa Pedro Kangila Motema ya mama Tetengolu. Pourquoi pas napesa bambote ebele pa bai oyo bazolanda biso: maître Moïse na États-Unis, Patrick Shika na rond-point Ngaba. Nayebi ke boza ebele bozolanda biso. Tomekana kobeta lisolo oyo. Différence nini oyo ezali ntango président Mundweri azalaki en vie na ndenge sikoyo aza te? Différence ife ezalaka kaka, différence ezalaki kaka, parce que tozalaki kaka na même équipe oyo tozalaki, mais tochangeaki kaka, bazalaki na mwa kodirige, mais tozwaki kaka motu azalaki neti na mwa héros dans l'ombre, parce que toza bande kodirige à l'ombre, ke mwana mai tosala yango boye, mwana mai tobeta yango boye, melo tosala yango boye, azodirige mpe en coulisse yango mpe na barep bandaki kobakisa maloba, baidée azopesa. Ntango ekomi ye, mwa différence ya moke ezangaka te. Mais eloko biso toyebi ke avant président akende na bachute ya maladie, alongola bureau nyonso apa Gao. Gao aki bureau te, Gao eza eloko na bango. Alongola ye bureau, tous les chefs. Actuellement bachef basungi nga te, tous les chefs bovanda nanu bino moko, bozwa makambo. Mais ntango président akufi, toyomona président Gao azongisi kaka le même bureau oyo Mundweri alobaki esunga ye bango te. Po nayebi ke eloko wana, ntango asalaki yango, mpe Gao ayebaki, mpo nga nayebi mpe Gao ayebaki. Mais ntango président akufi, après mpe Gao ayoki ozongisa kaka bureau oyo président Mundweri alobaki ke bureau oyo esungi nga te, esungi mosala te, mpe Gao ayoki kozongisa kaka le même bureau wana. Peut-être conséquence eza ya badépart, peut-être eza mwa mama mbongo te, eloko moko te, parce que bureau wana déjà président Mundweri déjà boyaki bureau wana. C'est ça différence. Sikoyo na matoi na yo, ntango ozoyoka ke Lisboy eza lisusu ndenge ezalaki te, ntango oyoki ke cameraman wana azwi ndambo ya bana Lisboy, azotourner na bango, toyebi te na chaîne nini, kaka chaîne oyo eza Mondwera atika po vieux Gao mpe toyoki mpe ye mpe azotourner. Sikoyo toyebi te, chaîne eza kaka moko kote kutu kote oyo na kote oyo, chaîne eza kaka chaîne oyo biso toyebi. Espace ya antenne eza ya cameraman te. Oh. Cameraman baza na baza. Yo moto olobi, eh? Nga nazoyebi so, mama. Te, yo moto otangi nga. Espace oyo ya antenne A apesa bachaîne oyo eza na kati ya antenne A, eza espace ya bacameraman te. Eza bacontrat oyo baprésident ya bagroupe basala yango na bachaîne. Bacameraman so yango créer banormali na yo, créer luki espace oyo opesa bango, mais contrat eza ya Gau nde ezalaki ya Mundweri. Contrat ya chaque vendredi, samedi, ndenge elekaka wana, contrat nango ezali. Donc so antenne elongola, elongola nde liste boyo ya Gau. Enoki yo cameraman olongola bato kotourner na bango, seke yeba place koleka na bango. Ata Gau atikali ye moko, soki ota contrat na ye na antenne A ezali, akobenga ata yo, akobenga ata motu mosusu, ba bojouer eloko eleki eleki. Seke kotourner avec Gao, biloko nani azotourner eleka na antenne A? Bon, neti formation oyo moto opesinga. Oyebi, oyebi yango. Te, nayebi te. Te, nayebi te. Oh. Nga mingi sei lopa. Oh. Nayebi te. Tebeta no lisolo, boni sango ya bana ya vieux Mondwera atika? Nayebi ke bana ne baza bien, nayebi ke baza bien, mwasi naza bien. Nayebi ke mwasi na ye mpe akendaki bakinga kati wana na sasa ya président Mondweri, ye mpe akendaki. Nayebi ke mwasi mpe azwaka soin na compte ya mobali na ye, na bango bapesaka bagratuité wana, bacarte bapesa baartiste comédien. Nayebi ke mwasi ya président Mondweri mpe aza na kati. Nayebi ke babénéficie mpe na oyo ya moke ekotaka na lisbo oyo nga nayebi yango wana. Merci pa mama Olive. Boni sango sikoyo ya moto wana? Kitoko makasi. Mais yango nde eza actualité. Yango eza actualité. Santé nango ça va? Kitoko makasi. Na bana ebele, bravo, bambote na bino vraiment, bravo. En tout cas nayebi te, yango ozomona baimage eza te. Combien d'épisodes déjà, bapièce déjà osali banda vieux Mondweri atika biso? Bon, départ président, tosala groupe ya liboso nakeke bato oyo bazwaki mpo badépart, bato na bango ezalaki le fruit de ça. Tomoni ya conduite nango ezomemela biso baorgueil ebele na kati, parce que biso na ekolo oyo towuti ya Mondweri, baorgueil ezalaka te. Tobomaki yango, tobinaki yango na yo change série. Actuellement c'est le pas aza na kati ya inani, aza na kati ya inani, akosinga te, aza na kati ya inani, kati ya inani série le pas aza na pièce mibale, moko asali à part tosali na fruit de star na bomo mpe pièce yango naoleka mpe na te. Oyo sikoyo toza na kati ya cœur de l'homme, pièce oyo esala première pièce ya groupe série le pas ya cœur de l'homme. Bientôt ozo épisode eleka. Producteur aza? Producteur. Po bino ozala bongo, motu moko abatama ye na nsima no, ntango vieux akufi ka ayebisi ye atindiki yo sala sala sala. C'est papa Pedro produit. Ah, mbote papa Pedro. Papa Pedro asali na produire yo. Boss nanga motema boboto ye kote kuna, vraiment 10 sur 10 papa. Donc papa alinga oyoka te na bana balela. Babiloko eza. Bana ndenge oleli boye, soki ayoki ekoti ye na matoi oyo kaka sim blanche, luka bango koti wana mpenza. Babiloko eza, bapièce eza ya kitoko. Papa Pedro ka soki abiki tokotisa, topesi makambo. Difficulté nini ozokutana nango na bamoma batournage to na groupe na yo? Biso towuti na place moko ya gratuité, opesa mbongo chaîne, mbongo tournage, cameraman antenne azotinda ye bosala minene banini. Soki okomi songa likambo na yo moko, ofutela ndako, otya baserie mosusu na biso po toyaki mpe basapotiste, toyebi ke Mondweri azali osala nyonso, comprendre. Mais na oyo biso mo badifficulté ezali, ife ezalaka kaka mwana kolaka kaka na maladi. Jamais mwana bandi de zero ti ya ina nabelaka te wana mwana nde se mokolo abela yo akufa. Donc groupe eza neti mwana, badifficulté ezoya, tomata mpona mesi difficulté so tosote yango, tokoli mwa ndambo, tosoti, tokoli badifficulté ezango makasi, parce que toza na bamatériel te. Jusqu'à présent tosalaka matériel oyo tozolouer, tolouer caméra, tolouer baordinateur mpona bamontage, mamontage ebele ebele. Badifficulté eza na yango wana. Towana mpe na chaîne teke oyo baassurer biso na sponsor eza te, tosala effort personnel biso moko na kati ya selile. Merci kaka ndenge awuti koloba. Mwa moke Rigotima, le leader na Montréal. Ye nde mwa asanzaka wana dragon so abwaki moto. Nayebisako nike na nsima bato babatami bazali, omoni siko ndongo bimisi. Te, mais na bandaki ye déjà babwaka ya moto ya dragon da na début mpo tozwa espace oyo tozwaka na le fruit. Tobomaka yango groupe wana, baya bayaki neti baide bakadia. So totina Lisboy, totala vie, totala venir, tosali baseta na kati ya Lisboy. Toa bien formé, bayebi ke 13 14 grave. Donc na formé na bandenge mwa moke te, kota scénario, mise en scène, nini. Président Mundoka ayebi, même Vega ayebi, tunaki ye 13 14, moto alongola bango susi ya Mundweri. Président Mundoka akufi, première séance ya répétition, nakoti na ojouer, nanobetela mai ya vie, bato bamobela. Parce que obeta mpe totala yango na ozongisa, zongisa biso na zongisa biso, ingénieur Poisson, eloko na suka fotiela biso yango esala vraiment bien makasi. Tokomi na suka ya émission na biso. Ye nani nayambelaki bino? 13 14, ye nde toyoi tosolola na ye makambo ya président na biso Mundweri oyo esi déjà atika biso. Mwa sango yaki ebele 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 na matoi kaka nde nalobaki na libandeli, naboyaki kutu kobenga ye, nde nabimelaki ye kaka na ingénieur Poisson. Donc ti amoni biso, akamwe, mais tellement ezalaki souci na biso na makambo oyo tobandaki koyoka, toyeba yango eza vrai to eza faux. Toyei kocomprendre bino mo boyoki, hein? Mituna ezalaki yanga, baréponse ezalaki ya ye, azalaki clair na korépondre biso na oyo biso totunaki ye. Tokomi na biso na suka. Bambote kozanga te, bambote mpo banani na numéro no pa téléphone. Kozanga te, napesi grande sœur propre Césaïl Paco na Allemagne, babisia oyo asimbi makambo. Napesi bambote ebele kaka mpona basoutien. Nabosi ete Christian Ramazan, bambote ebele esika ozali. Yannick Lomboto, Amaro Charo, masa na nga moko ya dika ya mwana poto, bambote ebele esika ozali. Nabosi ete Eric Otima, le leader na Montréal, le plafond de Canada, bambote ebele esika bozali. Numéro eza 0 +243 91 27 50 860 13 14 13 14 13 14, échange te. Balobi tokomi na moment na biso, scène et action. Oyebi nga moko mpe na makambo naza. Nayebi. Sokomeki na liyo na. Abetela lisolo aza. Tomekana kosepelisa bato oyo bazolanda biso. Dis-moi pourquoi tout ça. 13, naza na posa orépondre nga, pourquoi tout ça? Lelo nozwi temps ya kotuna ngai lelo. Mais 13, osali mabe. Nabi lelo nozwi temps otuna ngai. Oui, osali mabe. Nga nasali mabe e nga 13 14, l'homme à chiffre à lettre sola likayabu verre cassé sans réparation, e navanda sans mwana, e nazelaka sim blanche alukelanga mwana bikeko oyo aya kopesanga. 13. Donc nakoki otya zemi libanda te, nga nazela yo jusqu'à quand? E na age nini? Eza na motema te. Nom de Dieu. 13, lelo ekobetelanga masolo ya mwana. Mais oui. Mpo lelo yo sente libanda nde lelo koma korappeler nga masolo ya bana. 13, obosani soki lelo nga naza boye na obota te, eza mpo na yo. 13, olingi obosana ke yo na kishera biso mibale olongolisanga zemi oyo nga no tosinia balongola. Mais attends, bien sûr que oui, bien sûr que oui, mais sikoyo tokosala nini? E na moma oyo lokola batrompe ekatani, nga mpe bakati nga kimobali to bakati nga kobota. Kado omoni ya kosalanga ya kotika nga epave na permettre okende kobota libanda. Esi napesi yo bonheur. Et pour ton information, 13, na bolingo onga Sylvain Chabandel kopesa yo, nakotikala komona te nayoka 13 na nga boti quelque part. Nayebi esika mwana natangaka. Après? Okomelaka secret pendant 3 ans. Oyebi après? Pour ton information, mwana wana natindaki bato bakomaki. Putain de merde! Oui. Putain de merde! Oui. Putain de merde! Après avoir koyiba nga oyo nyonso ya nga, oprometaka kolobaka cible. Non, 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 Simba, attends. Non, non, yoka, non, yoka, yoka. Eh, yebisanga ke c'est du mensonge. Yebisanga c'est du mensonge. Yebisanga, yebisanga. Nalingaka yo, 13, oyebi ekomelaka. Makila na nga oyo kena bongo. Tika yo okende kobota libanda. Putain de merde! Nga natelemi, bakatanga batro mpo na yo, nasali yango. Soki bokofunda ngai, fundanga, na kokufa mpo na yo. Elelo bandekolo bakozala courant ke soki lelo ngai natelema boye, eza mpo na yo. Nazolinga oyebisa nga ke eza ya lokuta. Nasalaki yango, pardonne-moi. Pourquoi sim blanche? Pourquoi sim blanche? Pourquoi sim blanche? Mokende prison. Nalingaka yo. Nakole. Non, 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 ne me touche pas. Qu'osez même pas de me toucher. Qu'osez même pas. Putain de merde! Putain de merde! Makila na nga, makila na nga yango ebomi. Eh, makila na nga, n'est-ce pas? Ozokende prison. Nayebi si. Bato. Bakokanga yo, bakokanga yo te. Motu oyo nazwi, ozalaki même pas na sens na façonne yo, n'est-ce pas? Ozalaki na famille moko ezanga griffe. Na 13 14 natie griffe mpe mbeto nasombeli. Soki olali, oloti ndoto, mbeto wana eenregistre ndoto wana. E naboki otala yango na famille. Bafamille bafandi, bazotala bandoto na yo, eza enregistre na mbeto nasombela yo. E basalaka mwasi nini? Putain de merde, putain de merde. Bravo, merci, bravo. Nayebi ke na bandako bosepeli nango mpe bobeti maboko. Balobi oyo eza mosala na biso, oyo eza mosala na biso, hein? Balobi acteur nyonso alekaka a leader nyonso, hein? Makambo boye ezangaka te. Tokomi na suka ya émission na biso. Pourquoi pas napesa bambote ebele à mon boss, Papa Pedro Kangila Motema ya Mama Tete Ngolu na France. Balobi kala mingi te anniversaire ya bébé Gracia. Balobi kala mingi te tolingi tosepela, tolingi tomela champagne, tolingi tolia trois taba mibimba na balobi na France, bisika tokolia, tokomelaka. Balobi kala mingi te bébé Grâce azofêter anniversaire na ye. Biso na baingénieur poso tokozala wana mpona koyembela yo, ekosala bien makasi. Bambote. Toyembela yango. Toyembela yango, ah. Wana président Pichu abino. Président Pichu, bambote ebele yango. Siège ya masolo yango, bana poto, siège ya masolo yango. Esika moko ya bien vraiment, hein. Esika bien. Esika moko vraiment ya bien. Uti mikili, kita na Reshekina, à bord de la rivière yango oyo. Okolia nyonso elingi, bapirogue eza toleka. Wow, bambote ebele papa Tregedo Kayembe na Masasu, hein? Na Masasu numéro 6, balobi kuna bisika ye moko kolo Nzambe azokita. Bambote ebele pa prophète Teyo Kwasi na Bagaza, bambote ebele. Pourquoi pas napesi bambote ebele pa Patrik Shika na rond-point Ngaba. Bambote ebele pa ya napesi bambote ebele pa ya Jérémi Kangila, Annabel Kangila, Mbongo Kangila na France. Balobi wana bana ya boss na ngai, eh? Nazalaka na fier ntango nabwakaka bango. Bambote ebele, bambote ebele pa bebe na nga Grâce ya Likweno. Bambote ebele epai ya Leti Milolo, mwasi atika mbetu na défaut. Pourquoi pas napesa bambote ebele pa ingénieur Poisson, quant à moi, la barbu de la presse congolaise, mwasi lingala bakiselaka nga mozalisi na bango. À nous revoir à la prochaine numéro, bye. Bye. Wow. Kitoko wapi.